Bonjour fidèle internaute de Poto na Poto. Donc merci d'avoir choisi votre émission News 27 de Poto na Poto, une émission du genre socio et culturel, une émission de découverte à travers Patrice Ekouar, le mignon de la presse internationale. Vous allez découvrir beaucoup de choses sur vos invités. Lelo toyolobela affaire ndeko Eliezer. Donc toza vraiment na ba inquiétude ebele na mambo eleka na mboka na biso Congo. Toyebi normalement na ba loi na biso ndenge ezalaka. Na Congo soki mutu asali epaka moko quelconque, toyebi ke non, bazwaka mutu wana, batindeli ye convocation et après jour oyo elandi, mutu wana oke ko se présenter, ayeba problème ezalaki nini. Mais subitement toyomona moko ya bandeko na biso, confrère na biso, ndeko Eliezer, malgré bakanaka ndeko Eliezer trop, toyebi ndenge toyoki ba rumeur ebimi, il paraît azalaki na problème na gouverneur na biso Ngoy Kasanja. Ale toyomona makambo na bango bazalaki nango ya coulisse, baye kobimisa ngo mbala moko na kibomoto boye, bayokanga ndeko Eliezer. Ndeko Eliezer, c'est un père de la famille, donc tosepeli nango vraiment te. Étant que le mignon de la presse, étant que journaliste ya 3W Poto na Poto, donc esala biso vraiment bien te. Donc toyebi na kala babandaki korespecte bajournaliste. Makambo na oloba, moto acontredire nga aza te, mpo ve na ngai Papi Mboma, moto asalanga mpona azala, ayebi makambo na oloba. Donc toyebi ke batindelaka motu convocation. Journaliste aza motu moko apanzaka sango. Même makambo oloba, ndeko Eliezer aza innocent. Baimage wana oyo babimisi ya gouvernement, eza ye moto abimisa ye te. Donc ekoki ozala cameraman ou soit motu mosusu abimisi. Vike bakanaka ndeko Eliezer mpo ndeko Eliezer amisaka baverité nyonso ya makambo ya yango. Omoni ke bakomi o ndeko Eliezer asali boye, ndeko Eliezer asali boye. Please, bapoliticien na biso, tosala mosala comme il faut. Toyebi ke nao na Congo nde eza boye, mosala vraiment na parlement esalama te. Là, je ne disconviens pas so bato bacontredire nga, ndeti bavie na nga ambote ya suta leader ya liet. Toyebi ke nao na Kini mosala esalama te, même na baloi eloko moko te ezali. Donc tosala mosala comme il faut, totika kobimisa journaliste de base ya mamba ya parlement. Ndeko Eliezer aza simple messager ya peuple. Ndeko Eliezer aza wana juste mpona kotransmettre message. Ndeko Eliezer aza wana te mpo bomema ye soki ndenge nini, so ndenge nini. Please, ba membre ya gouvernement na biso, totika ndeko Eliezer. Soki bokokanga mutu, baprevenaka mutu, botindeli mutu ya mosusu convocation. Nde toyebi na bapays développé, ndeti na bacentre Africa a ndenge ezalaka, baya kokanga mutu mama te. Oyo okangi, ozwi kraka, obengi bato bakanga. Non, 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 non. Soki ndeko Eliezer aleki na TV, alobi bato baolia bien te na Kini, aza na raison. Vous pouvez imaginer que lipa, lipa 200 francs comme na 300 francs, eza normal te. Vie sociale eza te na Kini et en plus mosala eza te, mais bozozwa biloko de jour au jour, bozomatisa yango. Soki journaliste aleki na TV, alobi oyo journaliste amanke, amanke bapoliticien, non, c'est pas normal. Tosala mosala comme il faut. Please, bapoliticien na biso, tosala mosala comme il faut, totia vie sociale e biso moto kolongola président oyo aza na poste te. Totika ndeko Eliezer, aza simple messager ya peuple. Bokangi, bokangi ndeko Eliezer, bomoni ke mambo ebele ekufi. Bajournaliste ebele balobi lobi lobi mpo na ndeko Eliezer. Please, comme conseil mpo na bapoliticien na biso, tosala mosala comme il faut. Ndeko Eliezer aza simple journaliste, aza simple mwana kolo lopangu, nde biso baconfrère nde tobengaka ye. Donc tosala mosala comme il faut. Napesi mbote na bato nyonso balingaka Patrice Ekwa, le mignon de la presse internationale. Bocontinue kosabonner na Poto na Poto, site ya bapro. Donc je salue mon boss là où vous êtes, moto asali nga lelo naleka na TV na site ya bapro, mon prophète Lamine, boss na nga oyo afutaka bien koleka baboss nyonso. Je salue mon vieux Moussa, babi moto akangi Nangel mobimba. Sans oublier ye babosanaki ete ya Willi Musheni, code ya mboka, mon vieux oyo asala mpo mignon mikolo azalazala. Sans oublier mon vieux, le big boss ya Suisse, Vice Roma Biala, babi ba coup de chapeau. Ça, les news des stars congolais, masolo eza te, baosisa yango. Je salue mon pote RG, eh, RG Swag Money, moto akangi bato nyonso tu. Babi mikolo toloba ya système ya groupe ya mboka ya bana bana ya RG Money, moto akangi yango lokwa ye aza te. Je salue tout mon frère, je salue Blanchard Yenga, moto akangi ba masolo ya couture na kati ya Pretoria. Sans oublier bafrère na nga, je salue ma maman chérie, eh, maman asolaka bien. Donc on se voit à la prochaine, bye bye, ciao.